bote balandi nyonso ya biso ya Apik Télévision boza na kati ya kolanda émission na biso Apik Lisolo oyo tolobelaka ba sujet ebele lelo nazanga moko na plateau ndeko na biso nasi akozala prochainement na numéro ekoya lelo tokolobela sujet na biso oyo lelo eza prophétie na délivrance yango tokolobela yango toyambeli bino musala nzambe prophète oyo tokolobela na ye makambo oyo prophète Feli nazopesa mwa maloba akoka ko se présenter ye moko mbote papa journaliste nzamba pambula yo nasepeli lolenge ya koyamba ngai na plateau na bino ya munene ya Apik TV eza plateau moko kitoko ezamba likolo abakisa 1+ na nyonso bozosala naike naza musali ya nzambe prophète Feli Mujiba oyo aza na kati ya kokamba litonga munene ya cité nouvelle Jérusalem oyo eza na kati ya kozala na limité industrielle non loin ya Super Eric Mwamba ndesika naza na kati ya kokamba wana. Ok, merci prophète Feli. Tozo banda yambo na kobanda na mission na biso nazo mekanano o meka ko expliquer biso parce que ba tebele ba lobela ka prophétie délivrance mekanano ko expliquer biso prophétie ezali. Oui, merci pour la mutuna prophétie eza don oyo ya Saint-Esprit euti na kati ya Saint-Esprit nde esika prophétie euti soki lelo oyo landi bien na mukanda nzambe oyo ya Actes des Apôtres de 17 jusqu'à 18 Bible ezolobake na tango ya suka ako kitisa molimo na ye na kati ya monde et après na kati ya kokita na kati ya monde na kati ya bajeune ya bilenge ya mibali bilenge pe ya basi bako prophétiser na bajeune bako mona ba vision na ba mikolo bako mona bandoto. C'est ça nde sika oyo prophétie euti na don ya Saint-Esprit. Ok, merci. Merci prophète ndenge outi ko kolobia ba to bazolanda biso bazo na bazana kati ya ko comprendre ba o ba manda ko mituna ba question concernant makambo prophétie bazo comprendre déjà réponse au petit peu ça. Prophétie ezana bato ba ko confondre prophétie na vision te vision eza vision prophétie eza prophétie ndoto eza ndoto mais nyonso wana tango ezokende kokuta na liboso mais ekeseni. Ok. Est-ce que le prophète mekana ko expliquer biso moi mukie mutu nani akoki ko prophétiser? Est-ce que mutu nyonso akoki ko prophétiser? Merci papa journaliste. Prophétie eza limité te. Prophétie eza na mutu oyo ayambi kolekela na Saint-Esprit. Saint-Esprit yende mutu aza ko sala dispensation ko pesa yende mutu azokaba na oyo amoniki azokoka mais eza pona mutu nyonso alamuki kaka boye akomi prophète non. D'abord Bible ezolobake tango molimo na ngai ekokita et à partir ya Saint-Esprit yende mutu azokaba po apesi ba mususu ba évangéliste ba docteur ba pasteur apesi ba doana kolekela na mutu na ndenge ya lingi ezaka mutu alamuki ka boye amikomisi prophète siame wana c'est faux et archi faux. Il faut d'abord ozala mutu moko Saint-Esprit apesa po yende mutu maître na biso nyonso yende mutu azopesa soki ya lobby ambo papa journaliste lelo
ozo sala ki journalisme na yo c'est ça donc oyo zui ngai soki lelo oyo naza na don wana te nakoki kosala yango te ata soki tofandi combien opesi nga bamicro nayekosimba te po eza eloko oyo nzambe apesi yo omonaka moto moko atelemi kaboya abandi kotonga nano sapato eza eloko nzambe apesi ye don nzambe apesi ye mais soki lelo oyo ngai nabengami na nano ekosimba ekosimba te omoni mpe moto atangi ata classe te atangi classe te mais moto wana azotanga français donc eza to monene nzambe aza nzambe kolekela na saint esprit ye nde moto azokama. Ok, en fait meka nani koexplike biso lisusu prophétie esungaka motu na nini ntango yo ozopesa motu prophétie ekosunga ye na nini importance nini oyo prophétie eza nango na kati ya vie ya motu. Papa journaliste yeba ke prophétie eza mwinda ntango lelo tozokota na kati ya na émission na yo soki lelo toboni mwinda des fois tokomona na yo te des fois oyo tozosala ekozala na visibilité te mais soki mwinda ye epeli eza mpona kopesa pole na bisika molili ezalaki prophétie eza très important ntango prophétie eyaka eza mpona koéclaircir eza mpona kofongola eza mpona kolakisa nzela ndakisa moko tokopesa ya Saul abungisaki bibele ya papa na ye mais il fallait à retrouver bibele wana nde wana akendaki koconsulte baprophète mpona koyeba te bibele oyo nazoluka eke wapi mpona bapesa bango mpone mpo bayeba bisika bibele ekenda yango nde wana Saul akomi balobi no omoni ntango yo obimaki na ndako nde bibele yango mpe ezongi. C'est ça l'importance ya prophétie yango wana eza mpona kopesa pole mpona kopesa lumière mpona kopesa nzela okoki kozala lelo na problème na ndako par exemple difficulté moko ekoteli yo ozomona ke moto azokende koconsulte un prophète mpona koyeba lolenge nini nzambe akoki koloba mpo aoriente ye. Prophétie eza koya mpona kooriente mpe motu eza mpe ndakisa mosusu na bible ya Naman soki obonaki Naman azalaki un Syrien mais alongo na Syrie kolekela mwana mosala alobi nokende na Samarie eza na un prophète Élisée aza kuna mais ntango akomi mpo Naman azalaki na maladi ya maba na maladi wana etungisi ye mikolo ebele mais ntango akomi kaka boye devant un prophète ye alobi nini nzambe alobeli ye ndenge oza wana maladi na ye eza koimpose na loboko te maladi na ye eza kaka kende na Jourdain mibwaka 7 fois okobika soki otalaki Naman ntango adutaki bana mosala na ye balobi no oyo alobi eza ndenge alifomu mibwaka mai mais soki ezala prophétie ezala te Naman alingaki kobika te mpo ki akoti na mai première fois, deuxième fois, troisième fois, 17e fois ndenge balobela ye wana abika ozoyoka eza lumière pe eza kooriente mutu mpona mutu aleka kozwa oyo nzambe aza kotiela ye c'est ça. Ok, prophète na banzi bato bazolanda biso bayoki explication wana bao babando mituna soki prophétie tout ça balandi yango bayoki ndenge outi kopesa lumière sur ça. Ce que mekana ko expliquer biso prophétie yango ezalaka na sorte ezalaka combien ezalaka lolenge parce que combien de sortes autres kocha na prophétie ezalaka kaka moko to ezalaka na lolenge bele ba sorte bele. Papa journaliste, merci beaucoup. Nakanisi soko yoki ebandeli ya koloba na ngai ya koloba na ngai na pesa ki déjà na ponte kama esika wana. Pona nini prophétie eza prophétie oui. Soki totangi acte des apôtres na lobi Bible zolo bate na tango wana ya suka
akokitisa molimo na ye kati na mokili ya pre bilenge ya basi pe libali bakoprofetize bilenge bakomona bavision ozolanda eza na prophétie eza na vision eza pe na ndoto prophétie ezali ndenge tovandi boye nazoprofetize des fois na voix oyo nayoki nazoprofetize nzambe azoloba boye nzambe azoloba boye nzambe azoloba boye c'est ça prophétie eza kati ya koprophétise omoni lobi nzambe alobi ke lobi mbula ekobeta te ndenge basakoli ya bible babanda kosakola nzambe alobi ke ndenge eza wana zemi oyo eza nango eza ya kobota mwana moko te kobota mwana mapasi c'est ça prophétie lobi ndenge eza wana oza moto oyo nzambe azolakisa okozala moto monene c'est ça prophétie vision nakokende vision te me nalongi kamafu eza prophétie eza na vision eza pe na songe. Ok papa Feli nalingi koyeba moke na kati awa toza na don toza pe na ministère don ya prophétie ezalaka ministère pe ya prophétie pe ezalaka okoki koexplike biso biloko mibale wana. Ministère ya prophétie ezalaka te prophétie eza don ministère eza ministère moto oyo aza appelé à la parole ministre de Dieu mais don eza don oyo moto azwi mpona kosalela nzambe na prophétie mais prophétie kokoki komélange yango na don ministériel te wana ministre ya nzambe ministère eza moto oyo aza appelé à exercer le rôle serviteur de ministre de Dieu mpona kozala lolenge wana mais prophétie eza na angle mosusu eza don. Donc prophétie eza pas pour na lingi place wana ozomona makambo ozoloba eza ke bato bazoya lelo omoni moto abetika prophétie mibale misato aye directement ke ministre de Dieu. Non, ce n'est pas ça. Aza appelé na ministère te ministère eza eloko mosusu mais don ya prophétie eza eloko mosusu soki lelo okoki komona moto abandi koloba ababara basakara basekera non directement non, ce n'est pas ça. Donc nous a appelé à être ministre de Dieu. Nous a prophète, nous a appelé à être ministre de Dieu. Prophétie, n'a don et ministériel, les abîmés comme différents. Ok, merci pasteur prophète ndenge ozope sabiso lumière na makambo ba question ozo poser na linge koyeba sikoyo na balandi na biso ba parce que ça ba question ba mitunaka mbala na mbala esprit o ya prophétie wana eutaka na nzambe to eutaka na satan yo ebite que satan za kuimite nzambe à chaque fois makambo tozo sala satan zalaka nsima mpona koimite prophétie eza ya nzambe satan mpe aza na ya ye mpe ozolanda bien eza na prophétie ezouta epai ya nzambe eza mpe na prophétie oyo satan mpe aza kofabrike soki otali mwasi oyo azalaki na piton bandako mpe koprophétise ntango omoni bapaul na banani bazoleka atali bango apesi bango mpe prophétie exacte mais faux prophétie mais ntango azotala bango soki ngomeno bango baza na esprit supérieur likolo na ye malgré azosala na oyo azosala mais oyo baza na esprit supérieur nakendaki te botekela ngai ata oyo ya bino mpo amona ya ye ezalaki na motu ya te satan azalaka na ya ye prophétie ezalaka ya satan mpe ezalaka ya nzambe mpe ezali mais ya nzambe okoyeba yango mpe ya satan okoyeba yango na nyonso oyo eza lokola yesu alobaki botika biloko nyonso esika moko me na suka tokoyeba kopona
Amen. Ok, ndenge uti koloba keno prophétie à lukuta ezali parce que tant que le prophétie ozo te pas ya nzambe na ozo te pas Satan ndenge Satan zo imiter pe nzamba sala c'est-à-dire que ya ye ezali lukuta ya nzambe nde ya solo ezala pas ya nzambe lukuta ezala pas ya Satan sikoyo po aza père de mensonge sikoyo ndenge prophétie à lukuta ezali ya solo pe ezali sikoyo batu parce que batu sikoyo bayaka bayaka koluka prophétie bayaka po ba prophétiser likolo na bango batu wana bakoyeba ndenge nini ke oyo eza ya malamu oyo eza ya lukuta. Papa journaliste nakanisi soko yoki na mokanda ya Actes des Apôtres wana ezoloba ke na ntango asuka akokisa molimo na ye aussi longtemps otondisami na Saint-Esprit wana ekopesa yo makoki ya kozwa d'abord mutu nyonso oyo atambolaka fo azala na discernement des esprits ya kodiscerne ke oyo bazoloba na ngai eza yango ou bien eza yango te yango ntango okende mosika koyoka bible yango moko ezoloba ke ata bango bakoprophétise bakopesa prophétie mais yo oza na devoir ya kozwa oyo ya malamu oyo eza intéressé ozwi ya mabe otie pembeni eza à partir ya Saint-Esprit mpe na discernement oyo ekozala kati na yo nyonso ezaka ya koaklame kobetela yango maboko te mpo prophétie ntango ekoki koya epai ya moto eyaka na 3 volets eza na présent passé na futur eya na makambo mosusu oyo ekoki koya nzambe alobi na likambo bazoyebisa yo wana nano ekomeli yo te me likambo oyo bazoloba wana neti ya Saul ntango akendaka me azalaki na problème déjà oyo eza na kati ya kosalema oyo abungisa bibwele ntango akomaki wana me bayebisi ye non ntango yo eutaki wana yango ezongi bazalaki na problème sur place prophète amoni ke ezongaka me eza na likambo mosusu oyo nano ekomela yo te bazoyebisa oke papa journaliste ndenge oza wana lobi neti eli te alobi ke lobi mbula ekoloka me ntango bango bazoloba ndenge wana yo nano omona mbula wana ebonoki te c'est mpona ondima ekozala problème ondima te neti batali kaka boye balobi yo ndenge oza wana okobotama mpasi yo nano oboti te esi okondima biloko ya ndenge wana okondima te mpo orke oyo ezoya wana eza prophétie eyebi yo mpona futur na yo nzambe alobi ke ozobotama mpasi okoboya okoloba ke yango te mais il faut ozala na discernement mpo prophétie nyonso euteke epai ya nzambe ata eumeli ekokisama okobota futur déjà balobi ndenge balobi wana mais omoni likambo mosusu ese esalemi bayebisi yo donc prophétie eyaka na 3 volets na 3 volets nyonso wana il faut d'abord yo moto bazopesa prophétie zala na discernement ya kodiscerne oyo ya nzambe otie pembeni ya nzambe te otie pembeni il faut kaka Saint-Esprit akeleka kokamba. Ok, prophète, mais komona sikoyo ndenge makambo ya prophétie ezotambola na baeglise ndenge bato bazomonela parce que baprophétie mpe eleki makambo ya complication na kati ya prophétie eleki est-ce que yo moko omonaka ke bato bazalaka lisusu na confiance ya prophétie selon yo moko nde omonaka? Papa journaliste tuni mutuna moko kitoko oyebi na ntango asuka bafo bakoya ebele yango ntango bakoya ezala problème ya yo moko ozala na discernement ko discerne oyo nani te ezaka ta ya kopesa mutu nyonso matoi koyoka ye te ezaka ta ya kopesa mutu nyonso ta na yo mpona kobebisa ta na yo pour rien bafo baza ebele et puis na bafo wana baza mpe na bilembo na bango po prophétie nyonso bakopesa okomonaka ekosuka wapi tosala nini tosalela yo boye non bien aimé eza na likambo moko ekoki kope bapesi yango mais bacondition bazokende kopesa yo nde ozolakisa ke biloko oyo eza fabriqué
mais pour eloko oyo ya normal oyo kika nzambe akopesa na orientation oyo likambo ekomeli kende boy sala boy ndenge bapesaka quoi naman apesa prophétie bapesa na directive sala boy mpona solution likambo na yo aneya mais soki prophétie ezakaka lelo bapesi prophétie kombo na yo papa Jean-Claude est-ce que si le wana nde prophétie mama na yo fulani yo ndenge oza wana olati ceinture na yo bakomi soki cardiologue boye wana seza babiloko moko ya bafantier wana eza babiloko moko et à part ça tosukeli wana esili nde prophétie et après yo olataka pointure combien 45 est-ce que prophétie ezalaka ndenge wana ekaka ndenge wana oui naza na 45 wana seza bafo yango wana mpo satan mpe amonaka prophétie esutika wana mais peut-être ndenge oza wana oza na problème monene oyo ofandi nango mais ozomonaka biloko wana ezosukela kaka yo kombo na yo oza na tai boye oza na boye mais eza faux eza na solution moko te eza babiloko moko ya mascarade kaka bapeka bo bacreye mwa eloko moko oui na makambo ya prophétie badeka ezalaka ebele tokutanaka na makambo ya lolenge na lolenge mais ntango yo ozopesa eza prophétie oyo ezowuta epai na yo te eza prophétie ezowuta epai ya nzambe soki ezowuta epai ya nzambe zala calme mpo soki ata baye awa balobi papa tozokanga yo mpo opesi prophétie mais soki omoni ke prophétie oyo ewuti epai ya nzambe naza calme mpo nayebi ke ekolo eloko ye nde moto alobi ye nde moto ayebi lolenge nini ya kokokisa yango c'est ça le problème na ntango oyo. Ok, papa Félix, on retire qu'on épingle problème sous ya nini ya kokangame ngana zo memelo na angle msusu. Est-ce que na prophétie ndengo pesa kabwe vi komona makambo nyonso ezoleka. Est-ce que oso kotani na bato msusu oyo opesi bango prophétie balingi yango te baboyi pe prophétie oyo opesi ba prophétie baboyaka te baboyaka yo kanisi prophète nyonso so baboyaka yango na utango loba na yo ke soki moto akoki koboya azoboya des fois mpona motema mabe mais nanu ekomeli ye te sinde wana nalobi ezoya na trois volets na likambo oyo soki balobi ke yo ozobotama mpasi nano oboti te epuis okondima so ondima te ndenge oza wana nano okutu obeli te balobi ke bamoni bare na yo wana epoli yo ozomona ozotambola bien est ce ondima ondima te ate tata nazobela kutu te si biloko ya ndenge wana ezali mais ntango sika wazokende lobi na ye ekokisami. Bon, c'est ça le problème. Si on a un lobby, ils ont trop volé la prophétie. Présent, passé, futur. C'est quoi le prophète bateau bandimaka prophétie parce que ndето lobby a bato nyonso baboya raté. Ils ont moko ko boya mais bato msoso bandimaka. C'est quoi bateau o bandimaka wana? Papa on a ko sayote. Naka toyota. Soki baboyi, soki ute pa nzambe, na ko se genete. Ata Yesu, c'est pas babutaye. Mais pourquoi tokoki kosala tomiko misakaka bato bandimelaka biloko nyonso babeta maboko? Non, il faut pas critiquer, il faut pas boya. Mais soki ye moto oyo obenyami na mosala nzambe wana ya solo oza mosala oyo ewuti pa nzambe mpe likabo wana ewuti pa nzambe mpe prophétie ewuti pa nzambe sala calme oza calme. Nabandaki kotuna siko bato bandimelaka yo wana osalaka nini mpo bato wana bandima baya boye bamisusu bazoya bazoboya mais bato wana bazondimela yo bazolanda mpe oyo opesi bango comme directive osalaka ndenge nazotuna yo botona oyotuninga oyebi ke jésus ntango akutanaki na mwasi oyo azalaki na lise bamai ntango asengi ye mai mais mwasi wana apimeli ye aboya mais ntango yesu abandi kobimisa baparole oyo ezalaki kati na ye alobi kutu ye ndenge oza wana mobali oza na ye aza ya liboso te ye ake na ye mosika mwasi wana atika mai ti alobi ake kobanda koganga
moya na bongo na moto ya yebisanga makambo ezala kati na prophétie oyo ekoki koya soki ewuti lipa ya Nzambe simbi mutu ya solo oyo amoni ke likambo bazoloba ezalaki na solution mpe ezali akokende koyebisa mpe mutu mosusu baninga mosusu baye bandimi na kati wana mpe bajidas banani batomas bakozala mpe mais il ne faut pas que ces jeunes ko bandaka ko luka kaka bandi magaka yo ndenge ozoloba non to mo avancer kaka mais liboso na des fois awoya ndima lolenge papa Feli lolengo moni nde osalaka musala na yo osalaka musala prophétie osalaka bato musala Nzambe bato pe babikaka bato bazomona bikamwa bazo bika oyebi likambo oyo utikoloba na longola yo yango ke nasalaka musala Nzambe neti nazosalela bato musala Nzambe te papa journaliste musala oyo biso tozosala esalama kala na ekulusu biso tozoya po tosambelela bato kolandisama na limakabo oyo Nzambe apesi biso toza kose partager na bandeko tozoya kosalela bango musala te soki tozoya kosalela bango musala donc tozoya effacer musala oyo Jésus asala soko ozoyoka terme ya ke nazosalela yo musala c'est faux mutu moko te akosalela moninga musala ça va ndenge wana eza ba terme na bino basala Nzambe sinde na corrige po bango pe bayoka ke musala basala yango na ekulusu mutu moko te akoki koya pe loba ke nazosalela musala yango nde ozomona wana bakena mutu bakei kosokola mai ke nazosalela musala mwasi ya bato basalela musala basokola mai est-ce que ça musala yango na bandaki ko poser question ndenge Nzambe Yesu asasali musala ndenge otikoloba Yesu asasali bino boyekaka pona ko accomplir maloba o Yesu alobaki sko ndenge bosala kawana est-ce que yo moko tango vanda kezalaka grâce to ezalaka kaka effort moko boye ovandi effort na yo moko boye zosala makambo wana ezosala nakanisi papa Jean-Claude oyo ozosala lelo na kijournalisme na yo ezala grâce ou bien ezala effort na yo moko nga na poser question na poser question pour balandi na biso mais bazana posa ya réponse ya kopesa papa journaliste eloko ya liboso oyeba oyo toza lelo oyo eza grâce ya Nzambe epui azoloba ke nazosalela oyo nalingi nasalela eza epeselama na motu nyonso te eza grâce Nzambe apesi na moto oyo alingi oyo amoni ke aza disposé wasalela ye Nzambe akopesa motu nyonso pamba epui ofandi kaka na makanisi na yo ke ngai alobi ifo natikala mosala ya Nzambe natikala prophète oyebi pasi oyo ezala na mosala oyo musala oyo ezofaire souffrir motu ozomona ke ozosouffrir mosala ya Nzambe ozosouffrir makasi kutu ngai ndenge nazalaka boye naonakana teke un jour nakoya kotikala boye baya kolobake prophète eza mosala moko ngai na banda obanga te oyo mosala ya pasi omonaka paster na baprophète ndenge bazonyokoma kolala pongi te epuis soki omoni Nzambe adispose apesi yo kaka eza grâce oyo ozwi na makolo ya Yesu lokola Marie bazwa mpe grâce kolekela na Saint Esprit lobi no yo kati na yo masi ya kobima eza grâce azwa me ntango azwa wana omona motu mosusu na kati ya basi wana basi mosusu mpe bazalaka me ntango bazalaka wana me pourquoi kaka Marie ya banda obetaka Nzambe kolobake Nzambe pesanga boye non ce n'est pas ça. Ok papa Felito na biso komo pusana parce que to bandaki moi retard muke to zokende mwa mbango tikali biso mwa minute muke mais quand on peut expliquer biso à part prophétie na prophétie au salaka pe ba délivrance ba prophétie na salaka profession Nzambe salaka à travers Nzambe salaka à travers ba miracle pe salaka ba délivrance pe salaka papa d'abord eza eloko akokumisa Nzambe apesi biso ngonu yake libota na yeza na kati ya kosouffrir
verset moi don oyo ya prophétie kati na biso pe na kati wana ezaka prophétie te pe tozo délivrer osambeleli motu na problème aza nango Zambe pe apesi solution eza baka ebele na mikolo ekoya omona eza iloko ya kosevante te batémoignage ya minene kolekela kaka na losambo. Ok, prophète eyebisa biso nano yebisa bato bazolanda biso soki moto aza na posa aya epa na yo parce que baprophète mosusu basengaka badroit na bango baconsultation makambo ebele soki moto alingi aya epa na yo eloko nini fo asala po aya ko ndenge nzambe azosala kati na tozwi likambo oyo do oyo pamba topesa mbongo te kaka nzambe ye moko toza wana mpe totandi maboko oyo nyonso aza na problème ndenge bible ezoloba ke baoyo balemba baza na baproblème baoya epai na ngai na kopesa solution toza wana mpona se partage na bandeko baza na problème prophétie eza na jour oyo totie neti lelo consultation prophétique délivrance tozoyamba mutu nyonso sans kolongola sa totala mutu nyonso epi kopesa oyo nzambe aza kopesa apesi biso mpo na bana na ye pamba ya ofele kosambelela bato babiki bato batémoigne monene ya nzambe. Ok, mais kasi ko expliquer balandi na biso parce que bato ebele bakozala na posa nde balandi boye basepele moto aza na posa ya koya place oyo ozali est-ce omekana na koyebisa bango place oyo ozali soki balingi bazwa yo bakozwa ndenge soki numéro ya telefone ezali opesi bango. Merci beaucoup papa journaliste. Biso toza musika te toza na Kinshasa toza na commune ya Limete industrielle OG mairie soki okomi na OG mairie zela ya YNPP bato nyonso bazobula na moto wana soki balobi otuni kaka petisanga na église ya prophète Feli eza esika kobunga te donc nde référence ya monene eza bato bazobula na moto ya kokota ya 11e mairie ya Limete industrielle soko otuni kaka olobi kaka botikanga na église ya prophète Feli eza 500 francs batiki yo. Mais numéro na biso ya téléphone eza 085 617 78 05 pona baoyo bakozala libanda 243 plus 243 85 617 78 05 plus 243 85 617 78 05. C'est ça le numéro de Bisso. Ok, prophète Papa Feli, au cours de Sabato, balembi déjà, par exemple, bateau batamboli déjà dans l'église, balembi déjà maramba prophétie. On a bango bavandi balobi maramba professeur les avanango lukuta. Au cours de Sabango nini na minute oyo bakoki kosala. Bakoki kolemba te na musala nzambe soko lembi opesi Satan zela po abundisa yo. Mikambo nzambe za facilité fanal nyonso ezaka facilité okokuta na mabaku ya ndenge na ndenge ikapiko landaka kende liboso basali nzambe ya solo bazali bayo bazo sambela bazo tambola na nzela ya kobanga nzambe bazali tambola pe nzamba pesa yo makoki pesa yo discernement pe sagesse basali nzambe bazali soki okoki koya tokokutana na yo problème ezate nzamba zo sunga azo sala ya minene et puis mettre mon vendredi tous à la veillée de 0h jusqu'à 6h dimanche de 6h jusqu'à 11h50 na kanisi jeudi na mardi ça 2 jours il y a enseignement de 15h à 19h. Ok, merci Papa Feli pour na kondima koya na émission na biso na banzi eza mbale asukate parce que émission tokati pona air. Je pense que l'andelango lisusu mbala sima na pesio merci ndenge undimi koya na émission na biso grande mutunazo pesa yo merci et puis ko pesa rédaction na yo nyonso merci et puis technique batu nyonso ba cameraman camerawoman zamba likolo apambola bango. Ok, merci balandi na biso tokomi na suka émission na biso lelo oto ya mbela kino prophète Papa Feli malgré
tokomisi na suka te topesi balandi na biso nyonso mbote. Merci nde bolandi biso botikala kolanda APIC télévision na pesi bato bazaki na technique o bakambi biso po tosala émission oyo ndana bino tokutani mbala sima. Merci.